Salut, salut la famille, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Esther MMTV. J'espère que vous êtes bien, que vous êtes bien par la grâce de Dieu. Alors, les lotos et les binos, Eliane Bafeno, Eliane Bafeno, on pratique à sauver les âmes à défaut. Babia sauvera ba âme à ce niveau, mon co. Et au sac à la tête, si vous besoin d'âme, ils allaient sauver, ils allaient vraiment à. Contact, il y a recontacté Eliane Bafeno parce que a sauvé amno ma lame qui toko penza mingi. Pso ye ba ke nzambe mta, mta sauva ka ba ami ya bato. Mais Eliane Bafeno a komana epi ko sauvé ba am ya bato. Alors, bienvenue sur Esther MMTV. Merci beaucoup à tous les abonnés. Merci beaucoup pour votre confiance et fidélité. De vous servir, c'est notre devoir et les devoirs nous appellent pour vous servir ce soir. Alors, toi, Libino, Eliane Bafeno, ndenge bozomonae, awa, nakati, ya photo, derrière, est Louis Vuitton. Alors, toi, ko sa la publicité, ya maison, temen, a minute, sotinde, to, lo baboué, Eliane Bafeno, aza, nakati, ya France, précisément, na Paris. Balbi, Paris, c'est Paris. Dans la capitale, il y a France. Alors, ndenge bino mo bozo mo na déjà photo oyo, sauf mo za mta miso mo limo miso ko tala, bato pena ba zoomara, bato pena ba yeba ke do, o eza ya in semaine, o eza ya des semaines, bo yeba ke te photo yo, Eliane Bafeno, aza na rondo, aza na zemi. Après avoir ko sauvé ba âme, a décidé à salanini, a bota. Alobi ya momo a ozo atteint trop. Ya momo a zo bo ya robala ye a préféré asa la vie na ye moussousou. Bandeko. Asa la vie na ye moussousou. Et Eliane Bafeno a zui mobali na ye. Alors, biso toza wana po na ko servir bino. De linga ko zula bino ben fo na source. Eliane Bafeno a za wana na chéri na ye. To tche la bino pe photo ya ye. Na mobali na ye, bo mo na ye, donc love nde love, prince ya batu, hein? Fala benga, fallait pas benge prince, fallait benge my king, roi na ye, o comprendre, ba feno, prince te, ko benga père, prince te, benga ka ye, my king, hein? Prince te, tu boi maramba ba prince awa, benga ye, roi. Alors, Eliane Bafeno, à la qui biso, mobali na ye balobi, bomba bomba ma b. Bande konangaye. Mobali Eliane, azana ete ke o ayebani. O musicien. O asala raso ki wapi. O te elongyo yo. Ezana moka elongya moto. Normal. Alors, affaire ya pasteur Moïse Mbiyeza ki juste une façon et au luka mwa tsweke. Biso nyo stoebi ba realite ya mboka na biso Kongo ndenge zalaka. Foko kreye. So, zana mutuka oya ko soutenir yo aocha yo pwa na likambu. Posei na bino kop. Me eloko eboma Eliane Bafeno ba voka oya zwa bato baza azwaka. Bazaka na bango forte ya wana dosye sala nini. Et là, là, écoute, nango, nien. Mais conseil, quand tu repèses un déconabiso, Eliane, ah, ou lingi, moi, m'bala batou, faut s'y porter, tu boi, que, abeta kangaï, chaque mois, je fais ceci, je fais cela, non, non. Donc, si ton monio n'a zemi, cela veut dire que nzamba salio, ngolou, hein, cela veut dire ndenge biso nyonso nzamba sela biso yo pe ayo elikaka bongo osenyaka chaque semaine te non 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 soki komi bongo luka médecin mais ndenge zemi deja vandi c'est que tout va bien ezana mpeka malamu lokola ya momo abebisa ki yo selon yo ozwi mobali mosusu ozwi pe zemi eza malamu eza avantage pona yo mais conseil to pesa yo vandana mobali yango bobo ta mwana bobo kolaye bosala makambo ya malamu makambo malamu donc pare wana penande bomoni Eliane Bafeno aende kobota kobota na mboka libande talaka mwa bebe azo mwa mwa mukanda mwa nini mwa possibilité wana donc kande ngezalaka. Ce n'est pas aussi donné à tout le monde. Donc, ce qui m'a dit, c'est que je suis allé à Paris, c'est que je
moi tswaka ezali yosko vanda kimia. Garde silence et protège bien ton enfant. Abonnez-vous sur Esther MM TV, likez, partagez, commentez et kosa la biso bien makasi. Kala tete obando tcha numéro na biso téléphone, ozana problème na yo, ozana sujet na yo, ozana lisolo na yo, okomeli biso, otindeli biso ka ndenge ezalaka tokoya kolobelango, tokoya kobetelango et kosa la biso bien makasi. Topesi bino merci, tango nyonso toza wana ko poste, boza wana bozo soutenir biso, tokolobani niso ki merci te. Matondi ezonga la nkolo Nzambe, merci beaucoup na Nzambe o apesi biso pema, abateli biso, abateli ngana yo, abateli mabota na biso, topesi ye merci. Tokuta na biso mbala sima, ezaki nango lisolo ya mulai mulai te, toaki juste ka kopesa bino info. Ke Eliane Bafeno azana kati ya Paris azana zemi aye kobota bébé na ye o esengo to esengo te esengo pourquoi esengo parce que ya momo pe azana nu pause kombo ya momo esila ebunga ye pe tozo zela kaka libala na ye ndenge ezalaka. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine vidéo. Bisou bye to laksebino mobali ya Eliane Bafeno. Bye.